Yo, Canada ezalaka poto te. Landa nga bien. Canada ezalaka poto te. Soki euti Canada oke Kinshasa, kokosa bato ozalaka parisien. Bato bazala na Amerique bango tout bazala na poto te. Yo uti Amerique oyebisa bato ozala na poto okosi. Moto aza na Turquie, oza mpe na Grèce. Tant que nano okoti poto te, koyebisa bato na mboka te sokomi oyo moko ovandi na Turquie, ovandi na Grèce, olukaka su mikanda mpo okota oya poto. Donc poto eza kaka poto. Meme moto avanda na Allemagne, Portugal, Italie, na akoma na poto kaka te. Ovanda mpe na Hollande, ozala na poto te. Poto ezaka poto. Poto ezaka 3 pays. Poto ezaka 3 pays. Mbote ba papa, ba mama, ba ndeko. Mbote ba rando na ba randonnette. Mbote bato oyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te. Mbote ba jeunes garçons na ba jeunes filles. Mbote bana mike na ba bebes. Mbote ba Sainte Anuarite, Sainte Therèse, Sainte Ingrid Kabongo. Yango ndeko na biso makambo alobi eyeli ye kaka bongo to reellement azoloba yango penza po a informer peuple? Nalandaka ba biloko na ye ya zero faineant eza idée ya mabe te mais koloba likambo oyo vraiment Nandimaki te mutu lokola ye modèle nalandaka makambo naye ya zero faineant ndeko na biso akoya kobimisa makambo ya boye. Poto ezali France, Belgique na Angleterre. Meme Suisse eza poto te. Ah! D'avance ayebi mbala liboso ayokelaki kombo poto soki wapi? Mbala liboso ayoka kombo ya poto ezali wapi? Bato babanda koloba poto bakoko na biso. Ntango bazoloba poto eyebanaki na ntango ya kala ya bakoko kutu ya bakoko na biso na bakoko na biso. Poto eyali mputu. Mputu ezali Europe. Donc ndenge babengaka Europe yango wana mputu. Amerique eza mputu. Ntango bazoloba Amerique, Canada na Etats-Unis eza mputu. Me na kokamwa ndeko na biso aloba poto. Boyebi ndeko na biso aza moto ya lelo te na poto, aza moto ya kala, aza pe moto ya milie. Nakanisa botalaka na bande oyo ya Papa Wemba po abima lubwaku, bokomona ye aye poto aza sans papier mazosomba bilamba cher. Bokomona kote mosusu ba nti gigolo Jancy Tela na Belgique bayambi Papa Wemba. Nakanisa moto oyo Jancy Tela aza koloba vie keba na bato mosusu. Nayebi te, naza sur te soki nani mpo atangaki kombo te. Mais naza sur Jancy Tela ntango aza koloba na Papa Wemba vie fo keba na bato mosusu. Nakanisa ntango mosusu ndeko na biso Lobobo. Pourquoi nakanisi bongo? Parce que nalandaka b'emission na ye oyo ya zero fainéant. En tout cas namonaki yango idée moko ya bien. Bien sûr ngai nakendeke mosala te, naza na liste ya ba fainéant. Mais nandimaka bato oyo basalaka mpo grâce ya mosala yango ezotongela biso mokili. En tout cas namonaki yango idée moko ya bien mpe na continuaka kolanda yango. Alors namonaka ye mpe na mosala. Azosala mosala ne, aza fier ya kolakisa mosala. En tout cas, esalaka nga plaisir. Mais namona ye aya koloba makambo ya boye. Non. Nandimi te ameli bombe. Non. Mpo soki ezalaki bombe, miso elinga kolala lokola ya manike. Alati mpe maneti te. Misu na ezomonana. Nandimi te amelaki bombe. Ndeko na biso, oyebi ke a partir natalaki ntango apostaki oyo, natali yango lelo te, natalaki yango kaka mokolo apostaki. Navandi, nakanisi, na etidie ye na modele na nga. Ba resultat oyo ezopesa, nazoloba eza ye te. Ye aza mutu moko honnete, aza mutu moko azotia batu na nzela ya bien, aza mutu moko azo claircir biso ba oyo basombaka bilamba na magasin te, basalaka bango moko to basombaka yango wapi, bakoselaka magasin. Donc aza ko eclaircir biso makambo ebele. Bien sur nga pe nayebi makambo mosusu, mais ntango nalobi aza ko eclaircir biso, elakisi aza ko eclaircir mokili. Po soki bokanisi na ngai neti nayebaki makambo mosusu wana te, non, nayebi yango. Naza moto oyo nawumeli na poto koleka ye, pe natamboli poto mobimba koleka ye, pe natambolaka poto mobimba koleka ye. Donc elakisi nayebi poto kitoko pe nayebi mboka nini eza poto. Nga nakendeke kaka ba vacances te, mais nga nakendeke kotambola na ba mboka poto, navandi pe kuna ata un mois deux mois nazongi. Donc nakendeke presque Europe nionso. Et puis nalobi na bino nga naza na liste ya ba fainéants. Donc nasalaka te. Nakoki kozala partout na moment nionso nalingi po possibilite ya ko deplacer ezala tout le temps. Transport nazala nango tout le temps. Naza moto oyo azanga ba niongo na ba credit. Bokanisa sikoyo, donc nakoki kotambola ata naza riche te, mais nazangi biloko wana. Donc elakisi soki nazangi mbongo partout nakokende bakoki kodefisa nga meme 200 000. Mais bon, tozolobela wana te. Soki nalobi wana eza entre parenthèses po boyeba ntango ngai nako expliquer poto na modèle ye azo expliquer, elakisi ye azo expliquer kaka makambo oyo ye amona na miso. Eza bongo. Donc ye a expliquera biso makambo oyo ye amoni na miso pe oyo ye azo croire ou bien oyo ye alingi ezala bongo. Bandeko, ata ndenge tozalaka boye, bino pe bozolanda nga, tolobaka neti Turquie eza poto te. Ndenge wana te. Soki natuni 100 personnes, Turquie eza poto, 80 personnes bakoloba eza poto te. 20 personnes bakoloba eza poto. Mais oui, Turquie eza poto. Eza na partie Europe. Soki botangi, nakanisa bino botanga ou bien botuna bakoko na bino batanga na ba papa na bino. Meme na kati ya Congo, meme na Zaïre, meme na Congo belge, batangisaki bato Istanbul. Batangisaki importance nango na kati Europe. Donc Belge ye moko a considera yango poto banda kala. Donc Turquie eza poto. Wana mpo nayebisa sikoyo bato mosusu bazalaka na doute. Alors nakei sikoyo na lobobo oyo alongoli ba poto na bino eza poto te. Donc bana Suède bokondima baloba boza bana poto te. Nandimi te. Na ba TGV boza nango, ba metro, ba immeuble ndenge na ndenge. Mboka eza propre na ndenge wana, baloba eza poto te. Bokondima? Nandimi te. Bana Norvège, soki bana Suède Basiliki, baza na posa bakanga Lobobo munoko wana. Bino bana Norvège bolobi nini? Boza d'accord na papa Robo? Bongo soki bana Norvège baza d'accord, ya Danemark bakotika? Bakotika te, bakoloba awa Lobobo awangani Suisse. Suisse oyo bato babanda kolela visa ya Suisse mpo baya poto. Bato na ntango ya kala baza kolela Belgique, France na Suisse. Mais comment Lobobo aya koloba na Suisse eza poto te? Ah! Lobobo, oyebi ke non, luka moyen o excuser mpo ba makambo osalaka ekendeke bien. Archevêque Lobobo, tika nazongisa titre na yo complet. Archevêque Lobobo, tour oyo kotonga oyo otongi, maloba oyo obimisi etumbi mboka, etumbi bazamba na bandako. Zonga, bongisa maloba na yo, bongisa papa, parce que modèle osalaka b'emission, bato bazozwa yo moto moko oyebi mingi, mais koya koloba poto eza France, Angleterre na Belgique. En tout cas mbala liboso banda na botama, banda na yoka masolo ya poto, ti naye koyoka likambo oyo kaka pa na yo na 55 ans d'age, naleki Luambo Makiadi na mokolo. Papa Luambo atika biso na 51 ans. Naleki Michael Jackson na mokolo. Naya koyoka likambo ya boye epai ya moto mosusu te, epai ya moto aza na hôpital psychiatre te, me nazoyoka yango epai ya archevêque Lobobo. Moto azala na milieu, moto azala tout le temps connaisseur ya mwa makambo ebele, aya koloba poto ezali France, Belgique, Angleterre. Yoka naloba no ndenge bana poto mosusu bazali oyo baza kaka na Paris, ndenge balobaka. Balobaka, ah, bandeko na biso ya Suède, bandeko na biso ya Allemagne, bandeko na biso ya Autriche, bandeko na biso ya Italie, biso awa na France eza grand monde. Oyoki bana poto solo ndenge babengaka, balinga kokitisa bapoto mosusu te, me baexplikaka bana poto mosusu, biso awa na kati ya Panama, biso awa na France toza bana grand monde. Bana Belgique mpe balobi biso mpe oyo eza grand monde, masolo ebanda awa, awa nde masolo ebanda. Oui, awa nde ba Congolais banyata mabele oyo avant indépendance. Ba Congolais banyata mabele oyo après deuxième guerre mondiale. Alors bana Paris balobi oui, bozali grand monde, mais biso toza likolo na bino. Bana lola balobi waya, biso bandako ya minene, bino ya mike, biso kaka toleki. Oyoki ndenge elobamaka no? Eza bongo Lobobo. Angleterre oui, ekomi sikoyo grand monde, parce que bato balongwe na grand monde na France, bato balongwe na Belgique bake kuna, na bato balongwaki direct Angola, direct Afrique du Sud, batondisi Angleterre. Alors ntango wana na kati Europe tozolia ba franc français, ba franc belge, bescudo ya Portugal, ba pesetas ya Espagne, ba lire ya Angleterre, ba shilling ya Autriche, ba Deutschmark ya Deutschland. Donc bakombo ebele, nakoki kocontinue. Kotangelo bamboka ebele mpo misusu ti lelo baliaka bambongo na bango neti Tchecoslovaquie. Naza mpe na babiye na bango awa na miniti oyo nazoloba no na poche mpo nawuti kuna. Alors lobobo poto oyo grand monde Angleterre oyo tie na liste soki otuni bana Angleterre tout bakoloba ekomi grand monde kala te. France na Belgique ezalaki grand monde sima obakisi Suisse oui ndenge yo ozozwa lelo oyo Angleterre ndenge babanda kozwa Suisse ndenge babanda kozwa Suisse lobobo yo histoire ya poto oyebi yango bien te obanda koyoka yango ka obanda oyoka yango sikoyo to mpenza oyokaki yango ntango oyaki sika ou bien obanda koyoka yango banda Afrique mpo ba biso ba oyo histoire ya poto toyeba yango banda école primaire histoire ya bamikili toyeba yango banda école primaire pour comprendre donc mikili toyebi yango ozo imagine non naza mwana changu changu eyali pays ya ba pays eza sous région te pays ya bajika aéroport eza mpe kaka ya biso eh boule sikoyo bato la plupart baza kobongisa bavio na ntango ya kala bato ya changu mpe kaka bon ba grand maître ba mécanicien voire meme na bapilote ya basokisa mpo boule mwa bien mpo ntango mosusu ozobule moke alors lobobo poto ezali europe Etats-Unis, Canada ezali poto. Lelo oyo pe poto ekoma na ba Japon. Oui, ba Japon ekoma poto. Poto ezali synonyme. Donc poto elakisi mboka malili. Eloko ya liboso, mboka malili, mboka oyo bato bavivraka bien. Nakanisi ozo comprendre. Australie eza na malili boye te, mais Australie construction makambo tout eza considere poto. Poto ezali beauté. Poto ezali okomi bisika moko ondimaki te eza na planète oyo. Okomi ovivre makambo oyo ovivraka te. Yango wana poto. Ntango bakoko na biso baza koloba poto, donc baza koloba ndenge elobamaka lelo. Après poto c'est paradis. Bakoko na biso baza komona mpe bongo. Poto eza mboka moko ya kosakana te. Oyokaka mundele c'était bacal atonga kima qui monta à l'air babenga manikopela ocomprendre makambo nalobi namoni ocomprendre te na bandela mundele sente bancale kavanga kima qui monta à l'air babenga manikopela wana eza bakoko ya bakoko na biso oyo batangaki quatrième primaire osilisi oyo bino bobengaka lelo université ntango azongi azoloba na bakoko mosusu ake mpe poto mpo na kala ntango mosusu oyebi te mingi batanga meme na epoque ya colon belge to ya portugais baza koya poto aye poto azongi mpe batindi ye na compte ya ekole oui baekole kaka omonaka banda ntango bakoko na biso ti ntango ya Zaire ebanda kotinda bato na poto na babourse oui neti bepome epome ya quartier 7 eza ba 6e humanité esalamaki baekole ya minene na nsima. Ntango tokomi pembeni ya independance, me bato oyo batanga wana oyo basilisa bakende ba Belgique kotanga, bakende ba France na compte école, osilisi mbala moko ozwi diplome na yo mbala moko ozokende. Me nazonga na yo na likambo oyo nalobi, oyo nalobi bakoko na biso ya bakoko na biso soki azongi wana eza français kokanisa yango lingala te to kikongo. Nasi nayebisaki yo bakongo ba Kinshasa eza territoire mingi ya bakongo, donc bakongo bayaki ebele oyo bakendaki to oyo batangaki. Ntango azokumisa mondele mosusu akendaki poto te, mosusu amataki neti oyo alobaki phrase wana, amataki hélicoptère, balongwe hélicoptère bake Matadi, basilisi na Matadi bazongi baye na Onatra Otrago. Ntango baye azongi, bakoko mosusu batuni yo mpenza olobaki okende Matadi, mpo na nini ozongi sikoyo? Okendaki na ntongo ye boke nanu te, boke mokoni ye alobi si nawuti Matadi. Mais avant loba awuti Matadi, alobi sikoyo likambo nalobi na yo mundele sente bakale elakisi mundele aza mobali kavanga kima kimontaler asala eloko moko emataka likolo babenga mani kopela babengaka yango hélicoptère ocomprendre oui wana lisolo babetela nga na bakoko na nga moko en plus nazala na bakoko na nga bazala bakonzi na onatra na otrago bon bakoko na nga te ya bandeko mosusu ya bazombo mais oui bazala bakonzi kuna yango soki nazoloba no boye fo ndimela nga yo oyo ye koloba otouche bato ebele matumboli oyo moto alinga yango te mpo bandeko baza na Turquie bakosepela te, basepelaka te deja ndenge 80% ya population bandimaka te baza na poto, voire meme baoyo ba na Grèce bazondima baninga na bango ya Turquie te baza na poto, oyo baza kote oyo bazondima ya Grèce te baza na poto. Me nde eza likambo ya grand monde. Et puis lelo oyo grand monde etikala Belgique na France te. Oh oui, okotya Allemagne wapi? Bajika oyo baokita, oyo babanda kokita, oyo bazwa kobenga jike mingi bauta wapi? Bautaka na Panama, bautaka na France, na Deutschland te. Oh, esprit nini? Ntango bosalaka marche ya ba combattant, renfort ewutaka na Allemagne te, ekoma ba grand monde. Oui, ba grand monde. Le King Fally Ipupa bopekisaki ye ba musique, asalaki tournoi na kati Allemagne, abetaki te, abetaki. Eza grand monde. Ouais, ba grand monde ezali moko te, esekoma mo ebele. Mais nakotanga ba grand monde te. Naye kaka nayebisa yo poto ezali ndenge kaka nayebisi yo. Yo, Canada ezalaka poto te. Landa nga bien. Canada ezalaka poto te. Soki euti Canada oke Kinshasa, kokosa bato ozalaka parisien. Bato bazala na Amerique bango tout bazala na poto te. Yo uti Amerique oyebisa bato ozala na poto, okosi. Moto aza na Turquie, oza mpe na Grèce. Tant que nano okoti poto te, koyebisa bato na mboka te sokomi oyo moko ovandi na Turquie, ovandi na Grèce, olukaka su mikanda mpo okota oya poto. Donc poto eza kaka poto. Meme moto avanda na Allemagne, Portugal, Italie, naka akoma na poto kaka te. Ovanda mpe na Hollande, ozala na poto te. Poto ezaka poto. Poto ezaka 3 pays. Poto ezaka 3 pays. France, biso ba parisien, biso oyo Belgique, bana ya Lola na bana Londres, wana bato ya poto. Poto ezalaka misato. Ata ezalaka na Suisse, ane mwana poto te. Poto ezalaka 3 mboka, 3 ya 4 te, ya 3. Donc monsieur Zero Fene, archevêque Lobobo, to polémique te. Yo ozalaka na Turquie, ozala na Grèce, est ce que sokomi poto? Non, ozalaka mokanda mpo okota poto. Moto Allemagne aza moto ya poto te. Italie, Portugal bazalaka na poto te. Bana Kini bakosa bino te. Ye azalaka na Amérique, ayebisa bato ya poto ndenge nini? Est ce que ozala na Amérique, oyebisa moto ya poto? Est ce que moto Amérique oza parisien? Est ce que ofana na Allemagne, okutela Kinshasa, obi oza parisien? Kowelisaka na identité na biso te. Ta biso baparisien, biso ye zéro fainéant, zéro fainéant, zéro fainéant, biso tout petit. Nde alobaki kaka mosala, mosala nasala ngai. Bonjour fidèles internautes de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba, hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na babone, bafan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka Elengi ya Combat Congolais TV. Vraiment, ngamona naza wana, chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama. Taka ye, boss de boss ya nyama ya danger. Donc bakisa moto alongola zaki. Bu ya boss na biso JP Kiama. Eh, nzambe na ngai, babosi bazali, eh. Babosi bazali. Eh, JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour, toyeba mbote ebele na ma boss JP Kiama. Wana nakozangisa yo te, donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama, boss de boss. Bonjour fidèles internautes de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba, hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na babone, bafan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka Elengi ya Combat Congolais TV. Vraiment, ngamona naza wana, chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama. Taka ye, boss de boss ya nyama ya danger. Donc bakisa moto alongola zaki. Bu ya boss na biso JP Kiama. Eh, nzambe na ngai, babosi bazali, eh. Babosi bazali. Eh, JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour, toyeba mbote ebele na ma boss JP Kiama. Wana nakozangisa yo te, donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama, boss de boss. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na babone, bafan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka Elengi ya Combat Congolais TV. Vraiment, ngamona naza wana, chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama. Taka ye, boss de boss ya nyama ya danger. Donc bakisa moto alongola zaki. Bu ya boss na biso JP Kiama. Eh, nzambe na ngai, babosi bazali, eh. Babosi bazali. Eh, JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour, toyeba mbote ebele na ma boss JP Kiama. Wana nakozangisa yo te, donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama, boss de boss.